Dans nos fiançailles, il y a des choses qui nous est permis, il y a aussi des choses qui ne nous est pas permis. Si. Pananga, donc toujours ma raison. N'a pas problème ici, n'est ce qui est là, non mais pas parents. Mais quand j'aime déjà un 3 mois déjà. J'aime déjà 3 mois, je crois. Bon, fana karaboye, yepé azomona. Namina tuno mutuna moko. Soki olinga kamona mobali. Moi, je suis en train de voir un esprit qui contrôle cette dame. Tant que ça qui mona mukié, il y avait ba cérémonie moko ba salaka na nzoto na yo. OK. Ko ele kana fina ngai. Nai bate. Papa nga kataka akanga soso. Abandi kosa. Loko mtosa cérémonie na kata. Après on tourner ça. Ako so makila ndambo. Sabo attends nokola ngai. Donc tout ce qu'elle est en train de dire là, ce qui te kabwani awa, à cause de la kana comportement, parce que elle est habitée d'un esprit de sirène. Esprit wana zo permettre de mobali aya. Voilà. Ya bro chanter ya fireman. Miracle moto simba yo. Yes. Sors. Le 22 août 2026, ezali mokolo ya convention, ezali mokolo ya feu, et cause la délivrance sur délivrance, une année anniversaire. Na cause la nga mon côté, na cause la peine Nathalie Makoma. Hi, c'est Nathalie Makoma. Tokutana le 22 août na Saint-Denis. Toko glorifier Nzambe, toko adorer Nzambe, toko belela Nzambe na biso Yesu Masia. Alors beaucoup na agenda na bino le 22 août tokutana na Saint-Denis. Eza na Saint-Denis, toko banda na 14h, toko silisa na 22h. Parce que mokolo wana ezali mokolo oyo moto nyonso to akobika. Boko zonga ndenge boya kite. Bandokyo babundisaka bino mokolo wana ezali suka na bango. Bota la témoignage na oyo si babika. Alléluia banana nzambe ngandi kona bino Père Martin na eko rendre grâce na nzambe pona oyo asali na nzoto na ngai na belaki AVC na novembre 2024 alors na août 2025 convention ya prophète Moïse Makoma ezaki na Paris na kendeki avec foi kwa sisi na convention nazaki kotambola na Cannes difficilement na Cannes nazaki na problème ya kotambola ya ko bouger maboko ya ko bouger nzoto donc nazaki hémiplégique nazaki kokende pa ba docteur na yebisa bango mpasi na nga balobi eza ba conséquence ya AVC moye batsala eza te mpo nazalaki na niveau oyo nazalaki baza kosokola nga makambo nyonso baza kosalela nga même kobrose monoko na nga loboko moye simba brose eza te donc condition ezalaki espoir na vie eza esu te nazalaki kutu kopense na mettre fin na mikolo na nga lere naleki délivrance alobi natiaka na se me kobima wana bandamko wana nasimba lisusu kane te ça fait une année nakoma à l'aise nazalaki kolala te nazalaki kobouger lokolo na pasi nazalaki kobouger loboko na pasi même kopesa mutu mbote nazalaki kokokwa te nazalaki na nzoto ya mutu ya malade mokolo lelo nakomi à l'aise nakomi lokola bato lokola mutu nyonso nakomi kotambola nakomi kosala oyo mutu asalaka tala loboko oyo ezalaki kotombwama te yango oyo nazalaki koka kopesa mutu mbote te makolo nazalaki kobouger te yango oyo nazalaki kobouger prophète Moïse Makoma azali ya Nzambe. Rendez-vous le 22 août 2026 na Saint-Denis. Pour la adresse na directive, contactez Maman Thérèse Matondo Boya Ebele Bokolo wana bino nyonso tu bokobika bana ya autiste bakobika bato ya sans papier bakobika bato ba maladi bakobika prophète Moïse akozala Nathalie Makoma akozala papa Jean-Pierre Matondo pe akozala papa Rabuni Ernesto akozala tozozela bino na boto. Kombo nanga Ezose Mukadi. Kombo nanga Landry Mukadi. Kombo nanga Abigail. Nazali orpheline na kati ya orpheline na Bravo Jésus. Naona kosala babienso azolanda ngai mpona rentrée scolaire. Bakaye, babiki, bastilo, bauniforme, bakeke. Basale baboots.
consommer pour la mbula pour l'amour. Basepela biso nzambe apambola bango yango tozosenga bino bosoutenir biso nde bosoutenir bana bino na kati ya bandako rentre ezoya bosunga biso. Peuple de Dieu, bonjour. Je commence par vous remercier pour l'assistance d'Amino. Il y a année 2025-2026, Oyo, Bana Batama Kitoko, grâce d'Amino en tout cas, Longonia, Penzambe, Apambo d'Amino, Nalolenge, Botika Kibisote, Zaki Elongo, pour soutenir Bana Oyo, Nayakolia, Yakomena Pe, Yakolata, pour que plus loin, parce qu'on a dit que là, nous parlons toujours que au Sungabana Bitike, ils allaient au Bombisa, au Côte Sanzambe Nyongo. Kasi toye sous ce pays nabino pour l'année scolaire 2026-2027. Papa Chic Moukadi a sali orphelinat, bien sûr, mais yemoko a popokate, nde balaba ke musabi moko et sur la relongité. Mais yango biso nyonso ensemble, tocha le boko, na pat kane to salaka, na rentrée scolaire, ozana cahier, ozana stylo, ozana sketch na yo, ozana frais scolaire. En tout cas, n'hésitez pas de nous contacter pour que ces enfants puissent rentrer nakati ya école batanga lo ba comme moto parce que lelo papa Chikou Kalisoki a joué bana en charge parce qu'il y a pas le cas de là oyo. En tout cas, merci, que Dieu vous bénisse. Pendant 7 ans, moi la vérité. Parce que jamais, ce qui moi si tout mon bas zobo tate, ndi yango ko tala kebo kabwana. Mais là on y yo senga biso a tout ça la nuit qu'on a tout c'est nous retenu. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp plus 243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limete. Shalom, bonjour, shalom, bonsoir, ça dépendra dans l'heure dans laquelle vous allez suivre cette émission. Une émission qui vous bénit, l'émission Bravo Jésus-Christ. Par la grâce de Dieu, nous sommes là encore dans ce nouveau numéro de l'émission Bravo Jésus-Christ. Dans notre chaîne chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble, la chaîne qui est là pour vous donner encore de nouvelles choses qui bénissent nos familles. Dans l'émission Oh Bravo Jésus, et ça comme tout un culte, au mabota bazo sangana, bazo zoa, ba révélation, bénédiction, pourquoi pas inspiration. Et sur ce, je ne serai pas ingrat d'être là devant vous sans pour autant dire un grand merci à ba héros dans l'ombre, ba yo ba na sima caméra mais ba ko sala et que to comment on a liboso na bino mais bango ba comment on noté ouais je vois la régie finale il y a Zaza disons il y a Zara Kapita notre DT pourquoi pas notre DG papa Eli Sinanduku je vois il y a Kashkashama j'espère pourquoi pas papa Israël Monzo et puis kuna na moni encore ndeko naturel. Et sur ce, je suis ravi encore de dire un très grand merci à la grande équipe de Bravo Jésus Ministries, une équipe qui nous bénit à chaque temps dans ma prière, dans ma révélation. Là, je vois les hommes de Dieu, pourquoi pas dire un grand oh, merci à notre papa prophète Erika Songo, papa Gabi, maman Wechi, maman Lydie, Moukadi à papa Chic Moukadi, pourquoi pas aussi à papa Eli, serviteur Nyos, et puis notre apôtre papa Pierre qui est parmi nous dans cette émission. Laissez-moi aussi lui saluer, ça serait une bonne chose. Shalom, bonjour papa. Shalom, pasteur, bienvenue. Boni, santé, boni pe musala ya yangani ya Nzambe. Nzambe azana contrôle ya nyonso. Ah oui. Tozo pambola Nzambe pona bolingone. Amen. Chaque jour azo talisa biso kembo. Amen. C'est ce que je suis en train de bénir le Seigneur. Gloire à Dieu. Pour na ba faveur azo sala. Et chaque jeudi, je crois, ah oui. Ils ont rendez-vous habituel. Si. Ouais, tozana cristal. Oui. Et pas iwa pinza ba azo sala ba miracle
Amen. De là, tu as lancé communiquer dans Moutonios. Si. Aux en apoto, Tinda Bandekonayo. Bayako Sambela. À partir de 8h, na Cristal. Dieu est en train de se manifester. Ah oui. Et puis, Bandeko ya Kolwezi, le 28, le 29, tous dans la salle Manik. Manik. Salle Manik. Salle Manik. Bah, toute la précision, il y a salle. Donc, ils ont le droit à salle de conférence, le droit à palais national ou il y a palais provincial. On est dans la palais du peuple. Bon, on peut avoir le droit à palais pour la ville na Bangwana. Sur la toiture na Kolwezi, salle Manik. Donc, salle à de partir conférence. déjà les 20 août. Oui. Non, pas les 20. Qu'est-ce que tu as dit? Les 10 août. Les 10 août. Ngaï. Oui. Papa Chic. Oui. Papa Gabi. Oui. Et puis d'autres serviteurs. Tous ont déjà la Kolwezi. Vraiment, les 10 août. Pour nos préparatifs et puis délégation, monsieur Soukoya Nassim. Très bien. Donc, Bandeko Kolwezi, bah, vraiment, na, c'est un makasi, à recevoir la grande famille, équipe, bravo Jésus, ministre, je crois. Surtout, nous avons touché un makasi, les thèmes que Dieu a mis, dans mon thème, Bassel Naye, pour 2 jours, on a les 28, on a les 29. Ouais, dans l'air détresse. Dans l'air détresse. Il cria. Yes. Donc, Kolwezi, bah, zobe la pepa na ya, et puis, yawa rotina li lobanaye, bah, bel barobega, que Dieu soit loué pour ce grand pour moi. Tu as appelé biso morote, de konabiso, ya, mobali, tu as na plateau. Bonjour, mon frère. Kombo nani. Hervé Lutumba. Lutumba Hervé. A chanter de ko Hervé Lutumba. To yambio, émission na biso, biso, to bandaranyo, so par la prière. Normalement. Je crois, yo po sambelaka. Pourquoi pas? Ah, alors tu opères tes biso to sambel ensemble. Pas de problème. L'apôtre va nous bénir dans Nous l'ensemble. te disons un grand merci, Père de gloire, le véritable Dieu, les dieux des bravos Jésus, Topambolio, pour Nanyo Soro Salakat Namite Manabaye Bazo Landabiso. Tikanzambe le kambo ya lelo, tolingi muli mosanto apesa biso mayele. Ya koyeba kopesa eyano pe ba ineso bazo landabiso bazala édifier. Kati na kombo na Yesu na bondele boye. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Ndeko Lutumba Hervé. Toyambio nini memio en émission. Premièrement, ma pessimino pour moi merci par rapport à ndingi bo accepter demande nanga. Vu que na mona rappel bosunga un peu ba couple belé, c'est pour cela nga pena epene na bino par rapport à la situation to ba moment o nazo papa ba situation zo elanga na moment oyo. Naza na problème moko na niveau ya foyer na ngai. Ah oui. Mambo etali bolingo un certain jeudi nakuta la fille moko na nzela et puis bon na après ça y pendant qu'il y a un peu moins rapide. Ah oui. Na après ça y et puis bon et puis te vendre payer en plus payer c'est plein nanga comme il faut. Ah oui. Après on a trouvé que banda amour comme il faut. Après quelque temps tu sais que biso tu sembles là un peu que ça a un peu dans ordre. Très bien. Et comme ma maman la fille et comme on a zemi ne car il y a zemi il y a ba 2 semaines. Ba 2 semaines. Bon. Na meki un peu ko lo banaï que non bon. Biso linga beaucoup plus ce qui problème est quoi. Genre ya famille na biso ba genre maroté que non ba yo ka no mwana bonga sentaki donc ils ont bien formaté. Ndena ba non na mona kaputa na famille na bino comme ça tout ça ni tout solo là par rapport au bon ndam ekokendele. Bon akomi ko poser ba question mo be que non donc dans moi tendon lo bangote azoboya ou comment bon azoboya voilà même sto mona ta famille na ye ngasi meta problème te entre temps famille nanga soki kaka micho bika na famille nous appelle c'est tel soit tu peux sans adresse et sans adresse comme ça on appelle na koyebisa oncle na ngai et puis oncle reçoit na famille pour que tu bande ni to sala pana bino mais jusque là la fille azoboya ko baksange mais aza enceinte ça na zemi yonde kolozemi là tu les reconnais oui azoboya comment les comprendre wana ezaki non wana yaki non car il y a 2 semaines oui donc on n'arrive pas que c'est on a bien moi rebisenga très bien alors na micho tutolo babe ça fait déjà 3 mois oui pour l'instant ça fait 3 mois donc nous avons battu na sala nini na bisi pesa ngata adresse ya famille na bino oui et puis passe na ngeza nini nota la famille na biso
famille le tombe ya famille reconnue makasi na niveau ya Congo. Vraiment. Donc nazo lingate et comme agano moi na ba mutentef moi na famille tel a sentaki moi na biso donc ils allaient vraiment pas prêter. C'est pour cela na ke pas na bino vraiment me ka kosunga ngai na par rapport à problème wana pendant la fille donc lingete ne ba famille na ye. Donc so bandolo bani oui au mo kena ba raison mo inutile donc je comprends pas. Ndekolo Tumba, je n'arrive pas à comprendre depuis bolinga la kinaye avant même Zemi Kota qu'on se le dise non pour mon pas na bangote famille pété bolingo kanenge za ki chéri. Oui. Yé soko ebiseka de non na mona pas na comment yo mo sur place mo bala bimela. Oui. Non bala ba place bimela raté. C'est pas normal. Mais ya yebi pas na bino. Oui, yebi très bien plein la qui ça pas na biso malgré na pesa ka famille na respect malgré vu que na celle non moi geste de mon côté oui. Na ko poser le papa vu que papa na biso un peu mutu ya très bien trop logique ou trop colérique là, oui. C'est pour cela que nous avons besoin de logique on a la fille à se comprendre ngate. Donc c'est pour cela donc il y a qui vraiment pas na bino ou que bon mec un peu ko edenga limbisanga pour la question je ne sais pas parce qu'on a romona ebongo elle limbisanga za moi sina onde ngozo betel solo ngozo loba elle apparaît mon ndaku ou bien dans la bandila msus vous suspectez l'autre par rapport à kobo ya yoke na famille na ye loko o nazo suspecté pour le moment je comprends pas peut-être choqué en plus na pensé Nathalie Saï oui pourquoi il n'a raté na mon pas na bino si un problème na za mobile na yo amour nyonso donc tout bazan na couple singa ga faux dialogue ça et tout dialoguer comme il faut si un problème tu comment tu peux arranger mais il n'y a soit de l'autre côté. Et puis, nous avons compris, en plus, nous avons clairement ceux qui osent un engagement dans le monde. Ah oui. Alors, si un problème, attends, c'est clair que non, problème, mais ça, vous avez comprendre. En plus, là, on a aussi suspecté années. Comment moi, si mon bimba, vraiment, si il y a des gens qui ont grâce. Kaka pour le problème. Alors, bakaka, non. Donc, on comprend raté. Il s'est sur bête na sala tout. Il s'est le PC comme si bon ba transport. En plus, ba raison yo zako. Non, tamoro o famille na ngaiza awate za musika na PC comme si bon transport. Pourquoi non? Dossier ça ba problème. Mais à ce comprendre ngakate. Je comprends ngakate. Si zemi komi na 3 mois boy. Yemoko bon comme ce ko ya robota o tuna kete ce ko on sait que robota nenga bon pas na bango alors parce que yo ongo kobota pas na makuna. Ouais. Mais quand même pene ba que non moi si na zara na ya bila place tel. À part ça na comme ce comme na comme peut déjà ko douter par rapport à zemi wana. Ah non. Ne dis pas ça. La première conviction, oui, là, qui a convaincu que les jamais depuis à l'issolo nayo. Dans Kamwe, au bandari que c'était un certain jeudi au côté de la ranaï la sœur au lingage donc au kanga même un jour. Oui. C'est que vraiment il y a l'amour. Mais bambonge mi pepia kana bolingo je ne sais pas si ko oye awato sungo na nini. C'était bien fini. Oui. Et le conformant à Eli Awa, et ça que la fille n'a pas compris d'été. Donc, grâce à n'a pas compris d'été. Je crois que sa femme mariée, parce qu'elle a commis d'accord suspecté déjà. Je crois que sa femme mariée, avant de s'engager, elle était sans clair, on était, ou tout le monde, elle dit que sa femme mariée, n'a pas compris, oui, bah, pas n'abisso par rapport à la raison telle. Par là, on va comprendre. Zemi, on a, ce que ça a, elle s'en rappelle clair que non, Zemi, on est allé yangai, n'a pas été. Donc, ça l'effort tout papa ça répond à moi mais comme ça c'est que la première mobile na au sein de la famille il y a la sœur le bagi combo na nani grâce oui bana donc camaralité copine tende kai oyibiga yemoko taka yemoko mais ngana ko comprendre te atako to muto uti na maya za pe na ba mina ya mai il faut retourner famille banité tout le temps ma raison donc na sali nyoso na kosala na ya kobeta na beti ya kosala banquette na sali mais rien ne marche. C'est pour cela vraiment na équipe na bino bon mec un peu kosunganga par rapport à la situation vraiment papa Pierre je ne sais pas ba mabana na bisonga mikolo yo
Le jument tu es barandé faut ne moi c'est la bolingo boy mais mon balazo le kai ba passe moi ça bien la mon balazo mon anda sérieux je ne sais pas quel conseil bien quelle inspiration que sunga biso na ndekoya l'état tout le mécanisme comment on peut joindre la sœur Gracia n'invitez papa Pierre si quelque chose de la part du Seigneur cause là conseil ou comment. Merci papa bienvenue. Oui. Je pense que Nalandi le frère Naboké Bignonso. Vraiment. Et je vis son cœur. Amen. Il a un cœur blanc. Oyo aza na azo lingate moi aventure na makamazo sala. Non par rapport ndenga lobi famille na bango famille Lutumba. Oui, c'est ça. Famille Lukumu. Vraiment. Non par rapport à ça mais directement en l'écoutant par là. Ah oui. Nazo mona motema. Parce que Bible lobi l'abondance du cœur que la bouche parle. Mais na tout naie une ou deux questions avant d'appeler ça un conseil. Oui. Ou bien na loba o na sokanisa. Mon frère, na mon osa responsable. Oui. Tant que lingi moi si nanzela j'espère. Oui, nanzela. Bolingo banaka nanzela. Tie ko makadanda. Siko na momana bolingani ndengo lobi ke boza famille moko un peu respecteuse. Pourquoi okangaki nzoto te pour boko mati na niveau ya zeni pendant que vous êtes une famille chrétienne. Bon, na bolingo nyoso pe koya parce que tango ba corps moko boizan ndenge moko te ezo za la place moko. Il y a grippé pour arriver. Donc la fille n'alingake tellement, pe n'alingake tellement. Si ce qu'on dit au banazo lingaye. Vraiment. Donc mon témoin nanga vraiment isa ko fungwama. Na bi problème mon côté, na zape na problème mon côté, mais ce qui est important c'est que donc jusque na yebaka te ce qui zanini. Ce qui autournier kaka, ba raison inutile. C'est juste un conseil, tu as déjà dit ça. Vraiment. On a koki opesa yo, opesa bato mosusu. Oui. Ce n'est pas dit que le colabosa d'être différent. Il faut bosser la kake loko moko. Tu peux surmonter ça, c'est possible. Si tu prends la décision de ne pas faire ça. Parce que une partie aux en a besoin au jouer hypocrisie moko boye na famille na yo. Le colabosa na zemi ok ne couvrir. Oui. On ne couvre pas les péchés. Ouais. Moi, je souhaiterais même famille na obaye ba consenté. Pour ne pas avoir la répercussion un jour plus tard dans la vie. Parce que quand on a un jour, de là, on peut comprendre que il faut honorer la première des choses. La deuxième des choses, moi je dis toujours aux gens dans l'église, oui. Lorsque vous êtes des fiancés, vous n'êtes pas des mariés. Dans la fiançailles, il y a des choses qui nous est permis, il y a aussi des choses qui ne nous est pas permis. Si. C'est pas dit que ceux qui ont lingi ka moi si, c'est vrai au lobby nzoto boye mais c'est pas dit so lingi moi si, mbala moko boke bo suka zaki na sida. Mon frère. Est-ce que bosala qui babilo ko na test wana avant bo 500 autres? Bon franchement, écoute ma bête tout cas ça teste. Tu vois, au moins il risque de courir. Bon, on soit maladie peut-être à protéger à l'égito ya oye banda kuna bango. Aux informations. Aux informations, soit tu as dit que yo pose déjà contaminé. Parce que tu aux je pense pas que aux an mécanisme même ça teste à sida. Et en plus, école na bango. Webi système na bango te ba vivaka. Webi papa na été sokazala. Maman na sokazala. Bande connaît ceux qui bazala. Je ne te condamne pas. Mais c'est juste pour ajouter l'intelligence dans ma kamabolimuza ma kamoro très glissant. Tu peux rencontrer quelqu'un
Auti na mai kandengo le bien, attends na mai bagana bandeko na bongo bambisi. Normalement. Mais je n'ai pas dit ça. Toutefois, naebi ke lokolo za famille chrétienne nzamba ko orienté yo na nzela mabete. Amen. Est-ce que il arriva un jour bo kabwani boye? Olandi ata sima. Oye ba place abimela ka ou comment? Vous avez mobile sala makapeti. Masala azui moto yo pozu moto. Azo ebate. Masala nyoso o mobala ko sala. Les jours mosusu ayebisinga ke non azo ke ne pas na bango. Ngamo na pese mbongo ya transport amata moto. Ngape na bika no tinga pe fana mata moto. Nande sima. To koma na mona place mo ba kota le temps moko boy. Na zeli plus de 30 minutes. Personne n'a compris ba te o pena azaka pena de awa. Personne n'a confirmé azaka wana. Le bino no ya boy ba bisanga no la fille ba ebete donc elle singa juste assez soulagé. Mais donc quel genre de moto. Et si là où on était na yi na tuna la fille na kutena tuni ayi sanga que non ayebeke nga nazolanda ye c'est pour cela asala kinga bongo donc place au pena so na betaki pena de yango na bolimi sanga pardon ndime vraiment ko beti na miso bato parce que énervé ngati na niveau moko boy na ebiti na lobandene donc pai na sali pena ni oui le camboyo ezo aspect moko ya suspect. Oui. Parce que comme on a mobile boye un responsable azoya et pas à moi si la voie normale pour na kobala. Ah mon Dieu. Mais moi si azoboya alors que tant to kenaki na mangengenge. Oui. To monaki bana basi ba ser sambela pour na libala. Oui. Mais au school balayé azokima. C'est encore suspect. Nazo bon de l'Anzambe. Amen. Nzambe a pesanga mayele. Yes. Alors que ça, si réellement il y a quelque chose de spirituel. Oui, parce que. Oui, parce que naza jeune, naza teke na vivre na baba vie mo boye. Puis donc biso to mesana baba jacques teko guluza basi mbali misa tu non. Biso so to lingio c'est que to lingio. Mais pourquoi on se battre to salanga boye? Mais bité il sumo na memi. Mais quand même bozo mona na. Donc on a tout le temps sur le côté naïe. Toujours pas raison. Parce que beaucoup t'en a kawa. Azan un téléphone. N'a pas numéro de cette place. On a repéré ça bien beaucoup localisé p. On a habité sur vos approches. Pas de problème. C'est pas un problème. Ok. Ce qui n'a pas engagé. Donc en plus il donc à l'ingrat place moi comme donc na ba terrasse. Ce qui n'a même pas ndako. Pas nanga. Donc toujours pas raison. Dernièrement toto zane na ndako. Na vandi sina isi mama. Zala clair na ngai. Si un problème yebisanga, donc bani toko ki ko arranger problème wana. Oh non, ndenge na saboye na uta ko beba na papa na biso. Pesanga sa adresse a toujours au TDT, pesanga ta adresse. Na sani ngamona kende ne ba ka place obimela ka comme ça ngapena ko yebisa famille nanga par rapport à la situation oyo ya zemi pour que puis un enfant normal. Mais mon apôtre. Je trouve que ça devient déjà suspect. Suspect. On a comme on a point nyonso normal. Si. Oyo frère Azolandela. Oui. Moi si alingi. Mais moi ça doit quoi échapper. Vraiment. On doit échapper pourquoi? Nzamba sunga. Amen. Nzamba sunga biso, je crois. Donc salaba démarche, n'engé la grande équipe ya bravo Jésus. Et c'est des menaka pour que tu trouves les bonnes solutions. Tu es bon juste, il y a quoi? Qu'est-ce qui ne va pas? Vraiment, papa Lutumba. Oui, aux annonces Kimia, tu vois comment on va joindre notre sœur, le big Gracien. Oui, grâce. Tu es de la sorte que ni ne doit pas Bolingo ezali déjà. T'attends ça mais pas répondre prière non. So pas à moi ça ma ya wapi. Nzambe oya bravo Jésus aux arrêté ko révéler biso qu'est-ce qui ne va pas sur ces je m'irai par rapport à tous nos démarches, on a fait ça. Ndeko oyo bazoki numéro, joindre Bisso la sœur et Aza derrière notre studio a on a plateau a. Soki to yambi a wa koti to sur ndenga kimia. To trouver solution parce que ka olko to mela maboko na biso par la grâce de Dieu toko zanga te ko sunga manengo.
Je crois que quand la de Colabiso, oyo. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Ala moi c'est la kata kamo te du message s'il te plaît. Du message sur quoi? Bravo Jésus Ministry débarque à Kolwezi pour des jours de prière miracle avec le serviteur de Dieu, Maman Lydie Moukadi, apôtre Pierre Kitete, prophète Eric Kassongo, pasteur Gabi, Maman Clarisse Wichi. Ta lobby na biso atie biso na motema. A lobby équipe mouvement ya Bravo Jésus. Na bandako na bino. Tozali bongo kita le 28 ou le 29 na Kolwezi parce que Nzambe même tapé sur rendez-vous au pona pour bolela mingi. Tu encore pas les passages manique le 28, le 29 août. Yo muto ozala mikumba, ozala ba problème, ozala ba souci, ozala maladie. Après ba mboka ebele to tamboli. Nzamba atie biso na motema. Alobi bokeni na Kolwezi, bokeni ko biki sabato. Boya na maladie na bino, boya na ba problème na bino, botaka te, ozala maladie ya pese mbazu. Yo mutu ndoto ezala kaka ya mabe ozala na zamba banyama balandaka yo. Yo mutu bala na butu na moi libala ezalaka te ngonga nekoki. Baloba ke yo ko bika te, yo ko bonga te na pasi na yo ko kufa. Mena ko yebisa yo pe ko présenter Nzambe ya Bravo Jésus azoya na Kolwezi uniquement pona ko bikisa bombo na yo. Miracle ekosala mabatu bakobika, baboni misu bakomona. Mutazanga te wole la place ni konanga parce que Nzambe a au rendez-vous. Nzambe ya bantoma, Nzambe ya basakoli. Azo koma na Kolwezi pona ko bikisa libota na ope Kolwezi mobimba. Kabozanga te à partir il y a 12 heures. Venez avec le Dieu de Bravo Jésus Ministry retrouver le travail, mariage, enfantement, santé, voyage, délivrance. Toutes les portes fermées sur ta vie, Jésus-Christ débloque pendant 10 jours. Kombo nanga Exaucé Moukadi. Kombo nanga Landrine Moukadi. Kombo nanga Abigail. Nazali orpheline na kati ya orpheline Bravo Jésus. Naona aussi na bien sur azola na ngai pour la rentrée scolaire. Bakaye, babiki, bastilo, ba uniforme, ba cake. Basole ba boots. Basole pour la mbula pour la mbula. Basepe na biso. Namba pambola bango. Nango tozosenga bino pour soutenir biso nde pour soutenir bana bino na kati ya banda rentrée zoya bosunga biso. Peuple de Dieu, bonjour. Je commence par vous remercier pour l'assistance d'Amino. Il y a année 2025-2026, Oyo, Bana Batama Kitoko, grâce d'Amino en tout cas, Longonia, Penzambe, Apambo d'Amino, Nalolenge, Botika Kibisote, Zaki Elongo, soutenir Bana Oyo, Nayakolia, Yakome la paix à Kolata, pour que plus loin, Bazonga Nikelasi. Nous parlons toujours que au Sungama la boutique, ils allaient au Bombisa, au Côte Sanzambe Nyongo. Kasi toye sous ce pays d'Abino pour l'année scolaire 2026-2027. Papa Chik Moukadi a sali orphelinat, bien sûr, mais Yemoko a Popokate, Ndeba ke Moussapi Moko et sur la réunité. Les Ango Bissonions sont ensemble, Tocha le Boko, na Pat, Kanet au Salaka, na rentrée scolaire, aux ana cahier, aux ana stylo, aux ana catch nayo, aux ana frais scolaires. En tout cas, n'hésitez pas de nous contacter pour que ces enfants puissent rentrer. Nakati ya école batanga lo ba kuma moto parce que lelo papa Chik Moukadi soki azui bana oyo en charge parce que yé pas le cas là oyo. En tout cas, merci, que Dieu vous bénisse. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Ala moi c'est la kata kamo te du message s'il te plaît. Du message sur quoi? Beaucoup de sélection de bien commis, c'est bon ma soeur. Bonjour. Bonjour papa. Tu es bien, hein? Comment là est-ce? Et tout bas. Non, ma caméra ils ont fonctionné dans l'hôtel. Il n'y a pas un problème sur la caméra. Non, pas il webi ma caméra là. Bien sûr, même si on te bengi. Mais comme ça on a écouté. Ah oui, pas de problème. Mais alors kaka la manière dont tu benga que pour keto. Na kanisa ko benga mama bilamba pour na tika ku biloko mutafa. Si, ka sofanda to sola non, tela ko sola, tellement c'est pas gentil. Fanda. Nous sommes to benga kio de la sorte to numéro na bino.
et pas de Kolutumba. Kimia ezala pas to solango. Problème ezala papa. Si, problème ezali. Lutumba. To solango. Deko, Lutumba. Oui. Sœur grâce à eux, non, je crois. Oui. Très bien. Aux allez un peu court, aux allons bref, to et bah comment, qu'est-ce qui ne va pas, to trouver solution. Ma cambo c'est biso, en absence naïe. Oh, évoquer en haut. To et bah comment on va trouver la solution. Pour maman, nazana misu ya basala nzambe. Oui. Naza sincère moté mananga pesa polele. Grâce na linga tellement makas. Vraiment. Eza mamuna msusu na tikango pona ye. Mais tout le temps, parce que il y a pas d'ambition bien. À ça on a présente. Il y a pas d'ambition, il y a pas de bimaka. Vraiment. Mais pas na bango. Na sala nyos au mobala ko sala. Ya ko landela. Ya ko se renseigner. Mais rien. Jusque là, na évité, c'est pour cela moni. Il y a un azali bosuna bino et on vraiment. Ndeko grâce, qu'est-ce qui ne va pas avec vous de la sorte que mobile lingio et puis l'imisabiso pour toutes les informations aux appels Licolo ndengozawana. Papa le tout le monde combien zémeno qui est combien 3 mois déjà. 3 mois. Et maintenant aux zones de quoi ba famille qu'on s'est présenté dans la famille, qu'est-ce qui ne va pas? Il y a quoi au juste? Tu m'as salé pour pourquoi ne si pas même ceux qui n'a sali parce qu'il n'a sali nyonso ou mbala ko sala ceux qui bisanga depuis bien avant que non vendre après c'est chose tout cette opération ne bagana ta lopango be marayango nga ko motuna siko te ce que yebisanga place oyo minga et pas papa nga to minga place pour combien de fois on a timba par on va zara pour pisanga ta réponse combien de fois nous avons cessé on le kira parler ngani. Oh. Ça c'est quel genre de question? Si un problème, et ça la bino. Si ça va dire que nous Golandi na zona sorte nous a marié na rotika yo vivre ça la vie na yo yango odopina ba famille bolingo zali à ma sœur s'il vous plaît ndeko gracia donc zo benga e gola bozala bitala premier dans simple tout sur la porte tout fait compromis ndeko gracia oui mais comment ozotu na mobali no pela kozolo ke ba parents na ngani je crois bimana nzetete baza en vie, baza te, comment pour qu'un des copains azala na kimia, tu es qu'est-ce qui ne va pas. Sunga tabiso kastia kimele pa na biso, ça montre déjà l'amour à l'ingio. Problème au juste ezanini, ou ezo déranger. N'a problème ité, n'est ça qui azela, non mais pas parents ngai. Mais quand j'aime déjà en 3 mois déjà. Zimeno kene 3 mois siko bo fana ka boye ye pe azomona aza responsable et puis bien ah eza zemi ali boso tia na vie eza mo ana liboso faut honorer aza tout le monde a coûte na mukili muta sente muta zokima mais yo mobile muta zotinga mayo si un problème au lobby et ça fait bien malgré mon nom ma belle mais beaucoup limbisanga pardon et ça fait bien toi mais que on ne peut plus les solo voilà avant c'est le coffre aussi n'lingai avant c'est le coffre aussi n'lingai madame ngai est tombé tout la solution je me coupe milanga déjà me teli boso gola kas nabi kana blessé motema na yo mais soko monyango mabe papa on ndenge na sali teno babenga yo awa limbisanga s'il vous plaît papa le Tumba pardon une minute l'homme de Dieu papa Pierre il y a vraiment un problème caché derrière cette affaire donc mon thème à la sœur nezo kanga pena boye na habité mon esprit vraiment poussé à repasser nos paroles je ne sais pas il y a quelque chose où ils ont un peu louche dans ma cambo Nzamba zo le kumu namoni mama kumunani
Grâce. Cela me pousse à comprendre qu'il y a quelque chose qui est caché. Si. Maman Grâce, talanga na misu. Na mina tuno mutuna moko. Soki olingaka mwana mobali. Elingaye. Olingaka ye? Tellement. Tu es sûr? Oui. Bon. Pendant que Maman Grâce est à Soloba, vraiment, moi je suis en train de voir un esprit qui contrôle cette dame. Et ça na makambo moko et salama na vie na ye. Tango zalaki mwana moke. Dès lelo a commis ko récolter ba conséquences négatives. Tango zalaki mwana mokie. Il y avait ba cérémonie moko ba salaka na nzoto na yo. OK. C'était comment? Est-ce que tu peux nous raconter l'histoire? Sur Kokori ba. Vraiment. S'attendait que le coup est le calafine en live. N'importe Kevin a malheureusement en danger. Bande ko bois. Ko il sévérité. Elle a ça qui manque. Na muna papa nga kataka akanga soso. Akati abandi ko sasa. Loko mtosa cérémonie na kata na nzoto ngai. Ana beka ke bosa la bonga popo ya maladi ona za kina ngoya pema. Maladi ona ndeko bela. Na beka na nzela peut-être ya cérémonie papa osala ndengo ekilibila. Mais na yeba kiti ke na nzela ya cérémonie ya papa langa ebando memela nga malheur. La fille na ngala nzela mibali. Mon Dieu. À chaque fois, là, à tourner ça, mon 3 fois, mon tout n'angai. Après, on va tourner ça. À cause de ma kilandambo. Ça bon, attends, mon colangai. Makila soso. À chaque fois, puis, à 3 fois. Ni la souka la mwebi singaki. Zara kimia obele sous maladie anati. Papa, bienvenue. Oui, papa. Mon frère, je vais te poser la même question pour le Makas. Peu importe le qu'on a sur eux. Asamu oyo, ce qui coûte asana zeminanga, alingo la salle personne c'est l'effort on a eu ta place. Donc la gâte est pas Makas. Sois un homme. Pas de problème. Ma fille. Oui. Moni cérémonie au basala qui wana pour la maladie à paix manalo. Ezalaki cérémonie ka pour la maladie. Ezalaki cérémonie pour na koluka kozwa amina. On avait pris ton âme, on a utilisé ton âme. Il y a un esprit de sirène qui te contrôle. Azalaka katina yo. A contrôler kayo na makambo et pele surtout na domaine où ils ont résisté à l'ébat. Pardon? Tu as entendu? Oh mon Dieu. Donc, quand il s'est qu'à cérémonie, balusi sosoboye. Mais or que tu es contrôlé, tu es poursuivi jusqu'à ce jour. Papa en vie, hein? Non. Papa invité. Papa invité. Oh mon Dieu. Gola. Gola limbisanga. Ozaka moko no komya kotila mutema la vie na ngai. Par rapport au débat les canija. Osa 5e.
mobali alinga touché motema langa so okome mosika na ngai mobali liboso na dekale na vi na ngai basalaka soba ye nde momi kokela te so akokoseka kosa nzoto akimi ya mibale ekende ka bongo ya misato ka bongo tie koma ya 4e bola 5e na ninga teke kokima ngai yango ndo boyo papa na ngai. Pendant tout ce temps-là. Non, mon frère. Ndeko s'est passé comment? Tu pas parole. Sois un peu clair pour comprendre. Allez, bonsoir. Sans raison. Même moi. Mon Dieu. Il y a mis ça. Il y a 4 et 5e de. Na boyo meme pa biso pour mona ko meme pa biso ki mangai na bolingo ngapesi ko la pardon sanga mabete et ça m'a dégola ko sanga mabete pardon. Fanda, c'est force Fanda. Il y a un problème très spirituel dans la Katuana. Comment on a kosalo ba cérémonie, comment on a mibali koya, moko mibali misatu. C'est 4e. Papa Pierre, je ne sais pas pour la bande kobaz wa lumière makamboyo pour le monde nge koti la bango de kogola frère nani Hervé Ndengeba Lutumba. Tu viens de promettre ici à le vrai amour et puis l'amour sincère. Ça peut être paix yom toko za la paix délivrance à la sœur. Et plus loin elle a ton enfant tu feras grâce. Si yabota bana kimia olaka kiawa oko supporter nyos oko biso awa nzamba lobela biso apesa ba directive que ton attitude soit toujours ferme pour que tu trouves solution nango. Papa Pierre, je ne sais pas na ko ka surbo donc c'est que ça dit déçu tiens de bomba les frères aussi na famille na été je ne sais pas maïle pe mabe ya base so pa nganga mi bote na nanu après je ne sais pas il y a un problème de riche. Le problème il y a c'est esa volonté na été. Ah oui, c'est la volonté il y a sirène oyo so contrôler vina. C'est pas sa volonté. Attendenge to vandi to solo di boye. Ah oui. Soki ba kei a ABC go la ABC Alexandra ko akoboya kaka. Vraiment. Ce n'est pas elle esa sirène. Il faut à passer na la délivrance. Amen. Ba binga na esprit ya sirène wana ndé a ko retrouver esprit na ye normal. Donc tout ce qu'elle est en train de dire là, ce qui to kabwani awa, a kozongela kana comportement parce que elle est habitée d'un esprit de sirène. Esprit wana zo permettre de mobali aya. Voilà, elle a dit que 5e yé Hervé Aza, 5e maintenant. 4 nyos so ba yega ka 2 semaines, ba yé 2 jours. Papa. Non, ma soeur, ce n'est pas Yako Mitung Sabongo. Yali Tombe Zali, au Sungama, la directive va passer dans l'ordre de défense. Et ça serait une très bonne chose. Je ne sais pas, Papa Pierre, pour qu'elle soit besoin d'attendre tout n'habiter, qu'est-ce qu'on va faire pour là. Tu l'aimes? Ouais. Bah. Pas si n'engagea, tu n'as gardé silence. Oh, attends, je crois que Cambo. Et maintenant, ma chère ya mama Cambo. Attends, je crois famille nanga tombe au Kango. Et ça la bango ndeng. Donc que no mwana bango a vivoka na mutu moko boye. Oyo ba célébrer cérémonie mo boye na ba danse qui ba tangi. Non, c'était le passé. Grandeur, yo moniango grand, ça grand. Vraiment. Regarde-moi. Les âmes qui est. On a toujours ce parce qu'elle va passer maintenant dans la délivrance. Yes. Ça les grâces, mais esprit où il habite dans notre nez. Erotikai. Yes. Et tant qu'on peut au moment où moi si nayo a ozonge la vraiment image. Au écoute tout la comment. C'est un esprit où il est incarné dans notre nez.
Amen. Amen. Yes. Na bondel na kombo na Jésus, miracle pe moto na nzambe kota na bomo na yo sikoyo. Yes. Ya bro chantare ya fire mana. Miracle moto e simba yo. Yes. Sors. In Jesus name. Yes. Nzambe ya kosala e grâce. Amen. Mon frère, regarde-moi dans les yeux. Regarde-moi. Regarde-moi dans les yeux. Nzambe ya kosala e grâce. Amen. Kobange le côté. Nous allons vous aider jusqu'à la fin. Vraiment. Ah, je crois, bah, lundi, il y a une émission, on a vu sur Bravo Jésus. La vie. Bah, tata balie manga. Voilà, je crois la délivrance, c'est tout un processus, hein, Papa Pierre. Nous allons continuer à prier le service pour la sœur. Et Dieu fera grâce. Nous sommes Rolex la télévision, et puis télévision Lingonga. Par la grâce de Dieu, t'as là comment le monde les okene, les signes du temps de la fin, les mondes en envers. Mobala lingi moi sinaye, mais famille ango à côté. Ou un jour Papa Pierre a tiré biso sur loi établie dans ma famille. Donc Zamba Sunga, on va se voir à la prochaine pour continuer encore aujourd'hui na délivrance à la sœur. Que Dieu nous bénisse. nga moko na bino mwana poto na tia mama na ngai na misunga na homme de veillard lelo na kiti Kinshasa pona mona esika na tia mama na nga bandeko naza étonné omona ke misunga eza kaka homme de veillard te baza na hôpital na munene na kati ndenge ka tozala na poto eleki ku na poto parce que awa soki mama na nga ninga belaka motema ninga belaka ba tension soki asali crise na butu ba médecin baza 24/24 na surveillance ya mama na ngai ndenge mama mesana balambele bilo mususu ba Thomson ya Mungwa awa bazolandela alimentation à 100%. Babimisaka bango bakendaka bazo bazana home cinéma awa batalaka télévision 24/24 pour eza awa naza vraiment nesengo makasi ya olobake mutu nyonso alingi mama na vivre longtemps to papa en tout cas pona nga misunga esungi nga makasi ngai mama madokia nazali na esengo mingi banda papa Simon atindanga na homme de vieillard misunga santé na ngai ezalaki déranger chaque fois pona maladie oyo nga nazalaki na yango kopike ba crise pamba na pikaka lisusu ba crise te pamba te soki santé déranger en tout cas ba docteur baza présent pona kosala suivi soki nayoki kaka mal à l'aise ba palpite bala moko na fini bouton docteur bala moko na porte aye kosala na examen ayeba eloko nini eza ko déranger ngai toko déjeuner bien en tongo après midi to lié toza pe na ba distraction na biso tozali kotala tango nyonso na télévision basokipaka na biso bien ba docteur 24/24 bazali kosala suivi yango wana nazali kopesa merci pa ya papa Simon venga tindanga na homme de vieillard Misunga kombo na ngai ezali Jansi j'espère que bani passé bani robomonaki na pasaki ba émission na ba réseau pona koluka lisungi na ba difficulté komelaki ngai ya santé maladie ya sucre tungisaki ngai mingi vraiment na kokaki il faut ko vivre te na lansaki ba pelle kasi na zwaki lisungi te grâce ya Dieu na yeko kutana na lisungi ya prophète Moïse makoma ya Ozana ye azwaki ngai ayaki kotika ngai na homme de veillard bon na homme de veillard wana lokola baza na clinique na bango na kati vraiment balandeli nga ba soin nazaki kosala ba crise na semaine 3 fois kasi depuis na komi na homme de veillard awa 2 ans yango yo na vandaka awa na liaka awa nyonso yange dekelaka nga awa nasalaka lisusu ba crise wana te ba médecin bazolandela biso ba soin na ndenge sengeli lokola négligence ezaki makasi nazaki na ba soin te nazwaki négligence na lisu ekufaki ngai tant que naye awa na homme de veillard batali autrement ya kosala eza te déjà lisu ebebaki mais awa suivi ezalaka tout le temps nabela te basalaka biso ba contrôle ya ba glycémie na bandaki kosala ba HI bao bayebi ba problème ya sucre bayebi ba HI wana c'est que sucre komi na ba niveau ya likolo parfois nazoyeba te masuba mbala moko bandi kobima to ya glycémie ekozaki kozala nga likolo mingi nazongi lisusu na gentil ya kovivre na mokili mpona perdraki espoir misunga homme de vieillard ezali kaka mpona mikolo te bakota na homme de vieillard bajeune mpe bakotaka bato AVC basalaka babesoin nyonso na nzoto mpe bakotaka bato
baza na handicap bakotaka. Misunga homme de vieillard, c'est pour tout le monde. Tu peux prendre 7 ans, moi la vie. Parce que jamais, ce qui moi, si tout mon bas, zobo tate, ndi yango kota la kebo kabwana. Mais là, on y a aussi un so tout ça la nuit qu'on a tout c'est une retenue. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp plus 243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limete.